Tala wekambwela bila, Pasteur Mayanga wekambwela bila, Sadisa noki wekambwela bila, Sadisa noki wekambwela bila ya oh ya ye. Wekambwela bila. Tala wekambwela bila, Sadisa noki wekambwela bila, Sadisa noki wekambwela bila ya ye. La wekambwela bila, Muyombe gauche wekambwela bila, Sadisa noki wekambwela bila, Sadisa ndoki wekambwela bila ya Carlos Lutete, Patrick Palata, oh. Oh. Donc papa alakisi biso nzete, tokoli na nzete ntina abimi libanda mboka, nake continue koyekola yango epai ya bapygmées, ntina ye kozonga na mosala na nga kuna. Donc cela veut dire que lokola docteur Rufin, ngai eza mosala oyo ngai napona. Donc lelo soki nakobeta to naleki na TV na bi, bon, en tout cas épilepsie, ata aza ndenge nini, aza na bato mosusu, bapapa mosusu ozomona ke aza na mbongo ebele, aza na mbongo, aza na mbongo na ye, mais eza na eloko moko etungisaka ye, osutaka famille, mwana akweyaka, baza na kati ya fête, azokwea, tungisoka. C'est un peu ça. Donc ça dit, cela veut dire que biso toye kolakisa bandeko ke kote bato ya mabe bazali, ya malamu mpe bazali. Biso non, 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 tokosoigne ngai, biso tosoignaka. Ntango tosoigne, Nzambe, yo nde opesanga connaissance oyo mpona asala boye. Ntango na kosala nyonso wana, en tout cas na komba Nzambe. Non, nga kuna eza makambo te ono fukama, nasambelela yo, napupola yo londela. Omoni, so olingi likambo, so eza vocation na yo, omona mosusu ekomi loroi ya matoi, ozoyoka yoka donc sali ndongo boye, ezoyela yo kemo so likasa boye, sala boye, kende boye, c'est ça, tokoma boye. Yo sikoyo ozalaka na capacité ya komona makambo bato bamonaka wana? Omeni naza na miso. Moni na mosala oyo, mpo osala yango malamu, fo ozala moto omonaka. Moto amonaka te akokumba bato te. Oyo yo omonaka te, okumba bato ezalaka te. Eza baka mosusu, ntango ozosalisa ngo mpe ezongeli yo. Lokola tozala kwa mbasu, exemple, okosunga, ozosoigner mbasu, mais soki yo moko oza protégé te, mbasu ezongela yo, parce que eza problème spirituel. Okomona sens wana. Donc nazala d'abord concentré na, j'ai confiance d'abord na Nzambe na ngai, ebi que non, il y a un Dieu qui existe. Ebla part d'autre, tosololaka mingi, oza vie na ngai, mais oyo ozalaka nganga, biloko oyo olobaka wana, o moto azwa likasa, atiango na se ya mur, o mari de nuit, o biso toyebi ke biloko wana tokenda kosisa ngo na église wana, ezaki bonganga. Bato ebele bakoyebisanga ke keba na docteur, ifa azalaka nganga, mpo nganga makambo ya mari de nuit, toyebi ke Yesu kaka moto. Biso toyebi, biso tosinga asambelaka Yesu, nayebi ke Yesu na moto. Yo ovanda sikoyo, yo mutu boye, oza na capacité kolongola motu mari de nuit? Bon, merci mingi na bato oyo bacomprenaka, oyo babenga biso banganga. Nabeteli bango maboko mpenza, félicitation, parce que bango nde bacomprendre, parce que nganga eza baterme ebele mpona koloba. Lokola moto asonaka aza nganga, moto oyo asalisaka mpo abikisaka, biso tobikisaka te. C'est Dieu qui guérit. Moko te na monde oyo, na mokili oyo abikisaka, c'est Dieu qui guérit. Cela veut dire que biso na bapasteur tozalaka lokola mosalaka moko. Bonjour mesdames et messieurs, encore une fois, vous êtes nombreux en train de nous suivre partout où vous êtes pour le compte de cette chaîne Radi TV. Radi TV, une chaîne qui vous est à proximité. Donc nous sommes là pour vous présenter, soit de vous parler par rapport à tout ce qui se passe dans notre pays, je dirais les faits des sociétés. Et aujourd'hui, mesdames et messieurs, désormais, vous allez suivre cette émission Dr Ifin Bokoko. Dr Ifin Bokoko, pourquoi? Parce que nous ne sommes pas là seulement pour la culture, nous devons aussi aller de l'autre côté. Donc la médecine, elle est aussi très importante. Ici chez nous à Radi TV, nous avons jugé bon de vous présenter, soit de parler la médecine avec un médecin qui est praticien, comme on a l'habitude de les rappeler. Donc, il fait partie de la médecine traditionnelle, comme on le dit. Lui, il s'appelle Dr Rifa et c'est avec lui qu'on va commencer à parler des Bokoko, parce qu'on a intitulé l'émission Dr Ifan Bokoko. C'est un tradi praticien qui est résident à Matadi, mais il est docteur de la République démocratique du Congo. Il va partout, partout, il est vraiment sollicité pour le compte de son expertise et ce qu'il fait comme sa façon de traiter les gens. En tout cas, ça fait qu'on puisse le solliciter partout. Et nous, ici à Radi TV, nous n'avons pas voulu zapper. Hein. C'est pourquoi nous sommes allés près de lui pour essayer de parler par rapport à ça. Donc désormais, suivez cette émission, Docteur Ife Bokoko, et abonnez-vous massivement parce que vous ne serez pas déçus. Donc, bandeko bozolanda biso bisika nyonso, nde nauti kolimbola ke Désormais na Radi TV tokobanda kozwa émission oyo Docteur Ifan Bokoko. Pourquoi Docteur Ifan Bokoko? Totali médecine traditionnelle, hein, donc du côté tradi praticien bazalaka vraiment mingi te. Yango tosaisir opportunité oyo, tomeka mpe kozwela bino Docteur Ifa, parce que biso toyebi ye, biso tozalaka tomona combien il est sollicité partout na République démocratique to mpe libanda ya mboka, akendaka kaka mpona mosala oyo. Donc désormais bolanda émission oyo, bomona lolenge nini ya baspécialité, maladi nini oyo abikisaka bikisaka, oyo mpe tokolakisa bino batémoignage. Donc bos'abonner massivement. Yo moto ozotala émission, nano os'abonner te, ozoaimer te, abonnez-vous massivement, parce que émission oyo, mesdames et messieurs, je vous assure ke bokose retrouver. Nayebi ke libanda mboka bokoko ezalaka mwa mpasi, traitement bokoko ezalaka mpasi, mais biso totia yango ya proximité, donc totia yango pembeni na bino. Soki oza ose retrouve na makambo tobanda kosola na Docteur Ifin, to mpe oza na ka wana, ocontacte biso kaka, Docteur Ifin apesi yo solution. En tout cas, merci na boss na biso oyo asali biso faveur to mpe apesi biso opportunité oyo ya kokomaka pembeni na bino baémission ya boye. En tout cas, eza vraiment baémission ya kozapper te, parce que bisika biso nyonso toza, moto na moto aza na maladie moko peut-être dérangeaka ye, akenda nango na ndenge ya médecine moderne, azwela solution te. Mais kotala Docteur Ifin Bokoko, bokozwa vraiment peut-être solution ya bamaladie na bino. Déjà merci na nyonso bozolanda biso na Asie, Amérique, Océanie, Afrique, partout où vous êtes. En tout cas, restez branchés. Continuez de vous abonner, de bosala wana. Et puis, ba, ba like, bino, hein, et ça, bien, vous continuez à aimer, et ça, vraiment bien. Yannick, si nous parlons même langage, nous allons dire bonjour à Dr Ifa. Bonjour, maman Yvette. Dr Ifa Bokoko. Tozali. Na Radi TV. Makasi. China makasi. Na mbeye. Ezalaka déjà. Yebi te, ekomi lisusu bainternet batala yo déjà, annonce déjà, bazotalatala partout dans le monde, batalaka yo déjà. Donc china makasi. En tout cas, merci, topesa merci mingi na boss Emmanuel Djanga Samba oyo apesi opportunité oyo vraiment na bainternet. Nayebi te, liloba epa bato baotala En biso. tout cas, liboso mpe nazwi lisusu merci lisusu epai ya boss, parce que moni eza occasion aoccasionné ke motu to azwa chance ya kotala Docteur Efe Bokoko na kati ya radio télévision. Donc eza chaîne mwa makasi mpenza, donc partout bazolanda yango. Donc boss, esika ozali mpenza, bamboka trop. Et puis bandeko nyonso oyo oyo balandaka bachaîne partout dans le monde, partout bozali, likambo to ezotungisa bino ya santé, likasa kaka solution eza kaka na likasa. Ngai Docteur Efin, otala ht aza lokola le petit piment, pilipili ya moke, mais lokola otiopi kwa bango bino ta nzombo na mai. Donc kaka ezotungisa bino, ezala problème spirituel, problème physique, donc c'est-à-dire ya mosuni to ya molimo, Docteur Efin aza capable ya kosunga bino na makambo to ezotungisa bino. Donc bozala kaka branché, olandaka émission ngo c'est nde tokanga na Ifet, parce que ndenge aza boye mpenza, donc nayebi baqualité aza nango mpenza, parce que ye moombo na bino ko azolukela lukela bino. Omoni ke nazalaki na voyage moko, fona kende, mais en tout cas likolo na ye nabiki non, il fallait navanda kaka tosala bamakambo. Donc bo balolandaka émission no chaque mercredi, si je me Docteur trompe pas. Ifan Bokoko. Oui, Non, docteur. oh, écoute, eza chaque jour parce que Ok, chaque jour. Oyo Ok, eza d'accord. eza local Ok, te. merci beaucoup. Donc, mikolo nyonso, moto nyonso bolanda akosa yango petit fois. kosala. Oui, bosala bos'abonner mpenza bango nyonso. Bas'abonner nde Boko ebele. Boye bos'abonner ebele, bosala découverte ebele. Makambo to ezotungisa bino, ezala ono mbasu, je dis bien mbasu, hein, mbasu, mpese, épilepsie, malade ya ndeke oyo wana kutu etungisa bato mpenza ke bandeko tu bakenda bawapi, balembanaka yango. Malade ya ndeke, na kati ya émission bokosentir yango déjà ke nini ezotungisa bino. Yo moto oza na éjaculation précoce, faiblesse sexuelle, donc osali mokongo ekoma mpasi koleka même, donc epa Docteur Fema motu mari de nuit elata yo. Moto olotaka mikolo tuki, olotaka mibala ya butu, olotaka basi ya butu yo, donc olala olamako na ntongo obebi, mais makambo to oyo ozwa kaka awa. Donc problème to ezotungisa yo, ntango bos'abonner, bozobenga nyonso, boza nango mposa tosala, tozali awa, bokobengaka banimero wana, toyeba nde tokoka kosala problème na bino physiquement et puis problème spirituel tozali. Donc katu tokotanga totanga te, parce que ezali tellement ebele. Docteur Ife aza généraliste. Naza motu moko, naza villageois de naissance, nakoli na mboka, nakoli na zamba, nayebi nzete. Donc naza mpona kosunga bino nyonso bisika to bozali. Donc Zala branché. Merci. Kosala découverte mambo ebele. Comprenez, eza docteur Rufin Bokoko, ye soki azwi occasion ya mosala alingaka mingi, vraiment alingaka azwa temps ko s'exprimer parce que c'est très important. Docteur Rufin, nayebi toza lisusu moto akoprésente présente mingi te, yo eza soki toyambi yo, il faut tokendaka déjà tout droit au but. Déjà oti oprécédé nga parce que lelo tosepelaki tolobela épilepsie oyo eza bongo maladi ya ndeke. Déjà précédé nga parce que sujet na biso lelo eza comment être guéri de cette maladie, donc l'épilepsie. Bato bayebi peut-être yango te, maladi ya ndeke o mingi toyeba nango. Sujet na biso eza yango. Mais docteur, avant na tokota na profondeur ya émission na biso, j'aimerais savoir, docteur, mpo ani mosala na bino, baaventurier bakomi ebele. Omoni lelo bato baotala oyo, bayebi, bapesa, bapesi yo confiance no tomeka. Docteur, moto mosusu aza naye na Canada, mais asengi traitement ya mosika kua, azwaka traitement na docteur Ife, basololaka, babenganaka, docteur apesaki en fait lolenge nini ya kosala po abika. Mais bandeko ebele bazolela, babwaki bambongo parce que oyo tradi praticien bakopesa ye mbongo, landela traitement, ekomi moto yango maladi, soki bakosaka nanu, bakalme yango, après ekozonga, ezongi makasi. Par rapport à eloko wana, po ani bato bas'aventurer mingi na domaine na bino? Voilà. En tout cas, mama Yvette, nalandi yo ndenge olobi. Omoni, na likambo tu, bafaux bazalaka, bavrai mpe bazalaka. Mais ata na mbongo, faux dollar ezali, vrai dollar ezali. Cela veut dire que ya na bato mosusu balingaka kozala initié na likambo te, mosusu kaka po likolo ya pasi. Bon, moni kaka non, faut na banoko nakoma lokola mama Yvette, ozo comprendre. Donc po epa nanga docteur Rufin, eza d'abord mosala. Cela veut dire napesi mingi merci epa ya papa nanga, pasteur Mayanga, esika azali, parce que docteur Rufin aza mona pasteur. Donc papa alakisi biso nzete, tokoli na nzete ntina abimi libanda mboka, nake continue koyekola yango epai ya bapygmées, ntina ye kozonga na mosala nanga kuna. Donc cela veut dire que lokola docteur Rufin, ngai eza mosala oyo ngai na pona, donc nazwaka yango au sérieux. Donc oyo bazwaka lokola na ndenge aventure, parce que bacomprenaka te, parce que na kati kaka yango ekobeta peta fimbo. Ntango ozosala na ndenge moko bo, nameka nano, parce que santé bamekaka te na santé ya moto. Donc lelo soki nakobeta te, naleki na TV na bi, bon, en tout cas épilepsie, ata aza ndenge nini, parce que na bato mosusu, bapapa mosusu, ozomonake aza na mbongo ebele, aza na mbongo, aza na mbongo na ye, mais eza na eloko moko etungisaka ye. Osutaka famille, mwana akweyaka, baza na kati ya fête, azokwea, tungisoka. C'est un peu ça. Donc ça dit, cela veut dire que biso toye kolakisa bandeko ke côté bato ya mabe bazali, ya malamu mpe bazali, oyo bayekola parmi ya bato oyo baza initié, bayekoli yango, c'est ça. Ok, bazoyekola yango. Docteur, en passant, parce que tolobela trop, bato batala mpe trop en passant, bato mpe nano bazoyoka ve kotala yo te, okoyebisa bango en quelques poussière dans quelques minutes comment est-ce que okóma yo jeune boye kogar aspect ebele, eloko nini esala okende po kuna? Ezalaka mosala batata ya bakoko ya baboye ya bato moko bomo, papa moko boye salité, bazobikisa bambasu. Eloko nini esala yo si jeune boye ose retrouve na domaine wana? Bon, ntango nazalaki kokola, nazalaki motu moko boye neti kaka na famille, mais baparent bandolobaka oyo ye te, mais nzoka nde oyo ezolobaka ye te, ye Nzambe ayebi koconvertir badonnées ya moto. Donc ça dit, nga nakolaki na ndenge moko mpenza trop zamba, trop zamba. Après classe nazokende zamba, tokosola ti papa azokosala mosala, tozotala, tozomona papa azobenga: "Yaka, sala boye." Donc tozwi initiation na niveau ya papa. Ya papa initie nano. Chef coutumier? Non, azalaki te, azali ti. Chef coutumier? Azali, non, azali pasteur. Pasteur. Pasteur, mais na ndenge ya mokoko, traditionnellement, na ndenge ya bangunza. Ale ti nga moko nalobi, bon, si je me trompe pas, na ba 96 nake libanda mboka, nake ti na Sibiti, nayeke koyekola. Ntango nayekoli, yekoli, yekoli ti nazongaki, nafungoli, nasali ti consola don nango moko refrais, nazwaki ta kokende koyekola ngo. En fait, na mokuse, na Sibiti epa bapygmées, nayekola epa bapygmées. En tout cas, nyonso oyo ngai nalinga kosala mpena ezalaki déjà bien. Donc yango nakomaki so nasali mpena mosala. Je pense que mama Yvette, depuis yo oyebaki ngai, nano oyoka te ke Rufin asali mwa erreur moko quelque part, asali boye te. En tout cas, barésultat na nga mpena ezalaka toujours. Donc Nzambe ayebi ke eza mosala nga akoma, donc makambo to ezalaka kaka bien. Merci beaucoup. Donc, en fait, vous voyez, la précision, elle ça bien. Surtout dans bateau, bah, te, bah, comprendre et réellement, ils ont vraiment don na yo, hein, passion na yo, ou na Eza vocation. Na ndenge osala yango vraiment, ndenge oexerçaka métier na yo, namona vraiment omipesaka, esalaka vraiment bien. Donc lelo tozolobela par rapport ya Maladie ya ndeke ya épilepsie ndenge bobenga yango, comment être guéri de cette maladie. Avant tobanda, nayebi te, docteur, okoyebisa biso base ya maladie, cause nini esalaka moto akoma kokweya kweya na nzela? Ayoki kaka ezalaka crise, ezalaka nini, babwakelaka yango, je sais pas. Yo na niveau na okoki koexpliquer bato ke en fait origine ya maladie wana, ndenge na vrai sens yango, origine yango eza nini? Merci mingi. Parce que mama Ivete, yango tolobi, bandeko bolanda mingi baémission ya boye, bozalaka mingi branché, parce que nulle part ailleurs donc kaka awa. Sur Radi TV. Donc ça veut dire que moni bato bazo maladie ya oyo etali ya épilepsie, bato bazotâtonner nango mingi mingi. Bakokende, bakopesa bango kaka mwa baphéno, tout ça là eza kotâtonner. En fait, ce sont des calmants, mais ngai nazali mpona kotraiter yango. Cause nango ezalaka mingi, parce que ezalaka mingi vraiment spirituel. Eza na bana mosusu, bato mosusu na kimokolo bazolinga bainitier ye na kindoki parfois, mais eke ye na kati ya nyonso yango omonaka mission ya liboso na ya bato mabe. Ntango oyo ozokovivre, basalaka nano koboucher yo bandoto. Yango nde omona bato mosusu bazalaka na kindoki inconscient, ayebi na ye te. Baboucher nano ndosa, bakangi yo bandoto, ozo olali boye, olamoki, ozoyeba so ndoto te. Et puis na kati ya baémission tolasa bango ndenge nini soki olakangaka ndoto te, nini fo osala po ete bandoto na yo okoka kokangaka ndoto. Soki oloti ndoto, ndoto ezongela yo to bakoboucher nano ndoto. Eza problème spirituel. Et puis bamosusu mpe na kati ya spiritualité wana, moni soki omoni mwana na kati ya ndako mingimingi, bamalaria oyo ekomaka mpe cérébral, donc sadi malaria, soki oza na espoir konégliger likambo wana, ezwa kofanda ya kobebisa cerveau lobilobi. Tala sikoyo baveine na biso tozalaka wana. So tala mimi mosala nga nde nasalaka parmi le veine, nazalaka prudent na baveine ya motu, ozomona. Donc ça dit maladi na doka na bango ezalaka mingi na motu, mais mingi ezalaka koaccompagner na spiritualité. Moto mosusu bayebisi na kindoki te, mais kimotema mabe, c'est eza maladi moko eza motema mabe. Balobi bon, moto nini tokokase ye, bacréer unité de sortie, bacréer eloko moko mpona kosilisa ye, kodiminuer ye, parce que maladi ya ndeke eza maladi moko boye ezali pasi, donc ekodéranger moto. Mais na mokuse, ezalaka problème moko ezalaka spirituel. Donc, au niveau de Dr Rifan, en tant que praticien, il y a un problème spirituel parce que ceux qui sont dans moderne, bon, le ballon, ok, des mots sur les négligence, maladie, soit moi, Non, mosusu eza négligence te, moi distrait, baparent bakozala distrait na likambo moko boye, ocomprendre. Esa yango nde sikoyo na sens nini omoni bato ya mabe basala mpo kokota na famille ya moto, bakocréer d'abord envoûtement. Envoûtement wana, omonake papa na mama bazoka te, obe famille oyo na famille oyo bazokana te. Parmi bafamille oyo bazalaka cible, oyo bazalaka mpenza bakoprotéger même mutu wana. Ale siko ntango baza mpe bazoyokana te, bato ya mabe bakoti, baye kovanda titi esprit na kati ya mwana. Osentir que non, mwana bakomobimisa ye, bakodéranger ye, c'est ça. Omonake non, mwana kidibaka boye. Donc cela veut dire somoni malade ya ndeke, babangaka ntango avandi boye. Bamosusu bazalaka avant akweya, asalaka cri, asalaka cri. Bamoni lokola eloko, donc ça tika banga, akima, akima. Ale bamoko omoni akwei, ntango akolamuka akomiyeba te nini oyo asali, akoyeba susu te nini kaka, nini kaka, awuti mosika. Eza na bato mosusu basengaka ye eloko, ye alingaka kopesa te. Ale so ntango bazorelancer, bamosusu bainitier na kati ya ignorance, oyebi nango te. Olia pumba moko boye, yo oyebaka te. Olia eloko moko boye, oyebaka te. Ntango bazoréclamer yo, ozwango na sens mosusu, oyebi na yo te. Mais osutuka bango bakomi ome boye boye. Ntango yo koboya, ekomi siko komba. Ozomona siko mpo okoka koloba te, bakoboucher soit bandoto, bakodéranger mémoire ya moto, oza comprendre. Yango nde siko docteur efe, yango nde comme natraitaka physiquement, spirituellement, nayebaka nakobanda wapi et puis nakosuka wapi, parce que likambo mpona kotraiter, faut yeba cause. Ntango nabiki, ah, oyo ka oyo ezosinga kaka bon, ekoti. Ata yo bayebisi yo te, yo na ndenge mosala na yo oyebaka déjà ke oyo ka na ye eza mpona boye. Yango na boye miso. Naza na miso ya komona, naza na miso ya komona, nakoyeba mpe nabongisi ye, nayebi kokata balien, nayebi koprotéger ke likambo wana ekozala lisusu. Balien yango kokata yango, osalaka prière to nayebi te? Te, bon. Docteur moko dota efe bato bamona wana, yo batuna motu no azala nganga, marabout, bon. Nga nasolola na docteur normal. Bon, docteur Rufin, en tout cas na mokuse aza non, docteur Rufin azali serviteur ya Nzambe, aza mwana Nzambe. Donc avant traiter, okati na balien. Avant na traiter, na toucher motu, nasambelaka nanu nga moko na motema. Prière na nga même yo oyoka yango. Nzambe, le Dieu créateur, po asala likolo mpe na se, ye kaka na lisusu. Église na bino ezalaka motema. Première église ya motu eza motema. Sikoyo okoexplike biso te baprière yango osambelaka yango ndenge nini? Po moto mosusu olanda docteur sikoyo kaka ana mposa benga so tosisi émission. Ok, prière ya docteur efe eza boye. Il faut éclaircir. Yango mpe bato basala mpe baerreur. Omona moto mosusu na église, baprière meme na baéglise ezosimba te. Bato mosusu akokende: "Nzambe, esunga ngai, salisa nga." Non, faut d'abord se présenter devant Dieu. Comment? Ke Nzambe eza lokola Yvette azalaka na mwana, azalaka soki na mboka moko, pays moko boye, ekotindi lettre exploitateur, olobi te eza euti epai nani. Akomi oyo euti epai wapi? Eloko bapapa mo 5 batelemi wana, obi papa, bapapa to bakotala biso, papa Jean mbala moko babi: "Nzambe, eza ngai docteur Efe, mosala oyo yango lopesa ngai nalia nango, naswenaka bato." Le Dieu créateur yango te, mama, yo nde opesanga mosala oyo, Nzambe ya makasa. Parce que chaque eloko bosala confusion te. Dieu du bâtiment ezali so ozotonga ndako, okosisango te. Benga Nzambe ya construction, bolozwa prière, nazosunga le Dieu créateur. Non, Nzambe, oh là là, Nzambe eza oza oke na domaine mosusu, salela eloko. Nazoyebisa Nzambe moko, soki tokabola esu ndenge nini? Non, kaka Nzambe oyo akelela likolo mpe na se. Osambele, otonga ndako. Exemple, mama na ngai, bato mosusu banda kotonga ndako ti lelo esila te. Vrai, faux? Non, mpo ozala à l'aise na makambo na yo, liboso osala likambo na yo, sollicite nano Nzambe liboso ya makambo na yo. E yango nde komona bato mosusu abandi, afongoli mutuka, en asombi mituka, asali, afongoli compagnie, ezosimba te, parce que ntango ye abandi aki sollicite Nzambe te. Mais ntango akomi kochuter après: "Ah, Nzambe, esunga ngai." Loloko ya motu moko auti, c'est-à-dire auti. Parenthèse, natuni prière nini osalaka? Tika tosambela te, nasambela. Te, yosambela. Bokanga miso, bokanga miso. Bango baokanga. Prière nanga ezalaka boye. Prière ya motu ezalaka lisolo ya ye na Nzambe na ye na se ya motema. Nakoloba na motu te, mais nalakisa bino nde basambelaka kaka. Ke nakoloba: "Nzambe, ngai un tel, un tel, nakosanga merci na otu na se purifie, nalobi otu ya tukosola, nayebi Nzambe, nazosimba ka ya boye, obie nazokende kosimba ka ya boye, yo nde ozolanda bien. Nga nazokende kosoigner motu un tel boye, natangi kombo na ye, mais yo nde guérison eza na maboko na ye, parce que c'est Dieu qui guérit." Biso non, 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 tokosoigner nga, biso tosoignaka. Ntango tosoigne, Nzambe, yo nde opesanga connaissance oyo mpo nasala boye. Ntango nakosala nyonso wana, en tout cas na komba Nzambe. Non, nga kuna eza makambo te ono fukama, nasambelela yo, napupola yo, loin de là. Nde tobandi na prière, parce que Prière ya se ya motema avant nakende. Nasambeli nanu esika nazokende, réussite ezala. Ngai te moto nakoguérir, ngai nakosoigner kaka, naza kaka instrument ya Nzambe, naka pion. Mais oyo azotinda pion wana, ye moko le Dieu créateur akela likolo mpe na se. Après consultation. Ntango nasilisi bamakambo wana, Nzambe, omoni so olingi likambo, so eza vocation na yo, omona mosusu ekomi loroi ya matoi, ozoyoka yoka dosali ndongo boye, ezoyela yo kema so likasa boye, sala boye, kende boye, c'est ça tokoma. Yango nde osala consultation, donc osali prière après consultation. Baange alola si basinalaka. Ndenge nayeba, en fait, baconséquence, baconséquence te. Moto oyo abeli maladi ya ndeke wana, mpo ani esalaka kake moto akóma lokwa arate, lokwa mayele ezozala esu te, lokola azomona esu makambo malamu te. Po oti koloba awa ke moto ere akweyaka, soki alamuki, otuni ye: "Omonaki nini?" Akoka koexpliquer te. Siko eloko nini esalaka moto akóma lokola kizengi? Soki mpe nayebi te, yango ka méningite to yango eloko? Non, mpona atika koinformer oyo amonaka. Yo siko ozalaka na capacité ya komona makambo bato bamonaka wana? Omeni, naza na miso. Moni na mosala oyo, mpo osala ngo malamu, fo ozala moto omonaka. Moto amonaka te akokumba bato te. Oyo oyo omonaka te, okumba bato ezalaka te. Ozomona no te ndenge okogide bato. Donc si je comprends bien, consultation na yo ezalaka nde oyebaka sikoyo makambo moto wana akendaka komona. Oui, nazalaka docteur Efe azalaka inspiré na Nzambe. Parce que eza mosala oyo apesaka na nalia nango, nazala nango, natangisa bana, navanda nango, tout consola. Donc cela veut dire que comme nazalaka inspiré, nazalaka concentré, parce que ntango naza devant ka wana, eza baka mosusu, ntango ozosalisa ngo mpe ezongeli yo lokola tozala kwa mbasu. Exemple, okosunga, ozoswane mbasu, mais soki yo moko oza protégé te, mbasu ezongela yo, parce que eza problème spirituel. Okomona sens wana. Donc nazala d'abord concentré na, j'ai confiance d'abord na Nzambe na ngai. Ebi que non, il y a un Dieu qui existe. Nzambe akela Ivete, akela se ti likolo na la confiance na ye. Ntango nasalaka mamo épilepsie mpena evanda, ekenda mosika ya na bato mosusu na lat na ya Rapport ya motu wana na maladi. Na kati balien wana. Kati balien. Na kati balien wana. Kati balien. Na kati balien wana. Omoni ya bato mosusu yango nalobi, bato mosusu bafandaka, azolala, aza normal, abela na épilepsie te, mais akanga so ndoto te, akosana na bandoto, azotrouve yango normal. Ok, eza mabe kaka na kati ya émission. Bosabone, bozala na kolakisa bino na bainterprétation ya barêve, ya bandoto. Soki oti ndoto ya boye, omitungisa te, elingi oloba boye, esali boye, ata baye soki ekende boye, esala boye, omona preuve nango nakolakisa bango mpe. Soki ke ozota, oza menacé, maladie na yo, donc ka na bino na famille eza menacé, ozoyeba te nini fo osala mpona ozwa, c'est-à-dire ozwa yango na vision, bakolobela yo te. Kala makasi oyo nga nasimbi, bokomona nozwa likasa oyo sa na se ya mbeto na yo, bokomona nyonso oyo, okomona mamono oyo eleka na oyo ya Parce que eza na bafait de vision. Blague à part, docteur, tosololaka mingi, oza vie na ngai, mais oyebi ozalaka nganga. Biloko oyo olobaka wana, o moto azwa likasa, atiango na se ya mur, o mari de nuit, o biso toyebi ke biloko wana tokenda kosisa ngo na église. Oza na jeûne, prière, to okei, pasteur asambi yo, soki oti tovanda yango, oyebi ke elekelaka ndenge yo oke kosisa mari de nuit. Biso so toyebi ke mari de nuit babengana yango na nkombo ya Yesu Masiya. Yo oyela biso baprière, otya oyo likasa oyo mpo mobali alingo mingi. Parce que en tout cas, chers internautes, aza na makambo asalaka oyo peut-être nga mo nazalaka proche na ye, nazalaka trop na ye, po aza vraiment vie na nga vraiment. Nakamwaka docteur Ifa ndeni moto wana namonaki alekaki, apesa ye témoignage, docteur Ifa abikisi nga boye. Sikoyo yo wana ezaki bonganga, bato ebele baoyebisanga ke keba na docteur Ifa, azalaka nganga, mpo nganga makambo ya mari de nuit toyebi ke Yesu kaka moto. Biso toyebi, mpo biso tosinga asambelaka Yesu, nayebi ke Yesu nanga moto. Yo ovanda sikoyo, yo motu boye oza na capacité kolongola motu mari de nuit wana. Eza parenthèse, mpo lelo tolobela épilepsie, mais tokozwa temps akoexpliquer kama moko moko oyo ayebikisaka na émission oyo docteur Ifin Bokoko. Yango bosabone massivement. Bato bacroyaka, croyance na bango eza na tradi praticien. Yango Radi TV memeli bino docteur Ifin. Donc moto nyonso ocroyaka ke bokoko makasi ndenge asimbi kokobikisanga, bohésite te, bosabone, parce que bokos'enrichir et puis ekoyede bino par rapport ya baproblème oyo bozoluka. Donc parenthèse wana tokoti na oyo yo bazobengo nganga awa partout, ozokende nganga Rifin, nganga Rifin. Nga nabengango docteur mpo nayebi koza tradi praticien, mais bato mosusu baobengango nganga, mpo biloko ozoloba eza somo. Obikisa mari de nuit, moto azwa likasa, likasa tiango na se oreiller. Bon, merci mingi na bato oyo bacomprenaka, oyo babenga biso banganga. Nabeteli bango maboko mpenza, félicitation, parce que bango nde bacomprendre, parce que nganga eza baterme ebele mpona koloba. Lokwa moto asonaka aza nganga, moto oyo asalisaka, oyo abikisaka. Biso tobikisaka te, c'est Dieu qui guérit. Moko te na monde oyo, na mokili oyo, oyo abikisaka, c'est Dieu qui guérit. Cela veut dire que biso na bapasteur tozalaka lokola mosala kaka moko. Docteur Ife aza nganga Nzambe. Nzambe nini? Okela yo. Jésus. Okela. Jésus Christ. Oh, Jésus Christ epa na ngai. Donc c'est-à-dire eza te que non, nalobaki non, nayebi ye te obe boye tu. Non, tokolobela ngai. Tala, oyo mwana pasteur te, mama, oyo mwana pasteur. Banda tovanda. Bazolanda biso, baza kutu bachance kozala bana pasteur. Jésus Christ yango na edola tangisela mpo ozotanga yango te, docteur. Tala, bino bozolanda ngai, na informe bino ke docteur Refin asambelaka mpe. Soki oyebaka te, moto ya liboso aprésenta na Yesu rouleau oyo tolobaka nango, soki ba Bible ou bien histoire, livre ou bien quoi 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 là, komona ye na Esaïe, prophète Esaïe. Soki olingi oyeba force ya docteur Refin, botanga na Esaïe 61. Wow, apesi verset. Napesi bino yango mpona pasteur. Docteur. Mais so pasteur, so papa nanga aza absent, naza na droit koteya te. Vraiment. Mais babible, baverset biblique ezali. Yo moto ozomona ke pasi ya mokili, yo kaka ozosouffrir, tangaka mingi Esaïe 43 po ozala fortifié. Ah bon? Inasuka wana eza makambo mosusu te. Ezali 43. Tozonga nano na mouton na biso nde bafrançais baloba, revenons notre mouton, parce que toza vraiment na temps ebele tokoloba makambo wana. Comprendre que non, asambelaka te. Onga oconvaincre nango ngai te mpo explique ngai pango te, mais bainternet nde bakokomela biso, baconfirme biso si réellement oza mosali na Nzambe. Mais docteur Ifa, tozonga nano na maladie oyo tozoloba, maladie ya ndeke. Docteur, en tout cas bandeko na biso na kote ebele peut-être baza komitunisa na mito. Nayebi ke na bandako bisika bazali, eza na moto mosusu ya mosusu ye moko azobela yango, azotala docteur Rifin. Eza na moto mosusu mwana atumisaka bango papa boye. Ya cela même quelques jours passé, ndeko na biso azalaki na maison mère, Mimiche Base, to apprenaki ke apu asalaki crise ya maladie wana. Eza vraiment mpasi, tozoperdre bandeko, bayaya, bana. Docteur Rifin Bokoko, yo solution nini omemeli monde entier? Parce que mokili momi ezotala yo par rapport ya maladie wana. Oprévoir nini to mpe osalaka ndenge nini to système nini to mpe lolenge nini ozosola na bainternet siko mpo bato vraiment bazala guéri na maladie wana? Ok, merci mingi, mama Yvette. Yango nazosenga mpenza, bosenga mingi merci epai ya Nzambe et puis epai ya bosenga biso na niveau ya radi et puis ndeko Yvette, mpona kosala barecherche ya kosala badécouverte ya bato oyo bakosunga na mona moi. Faut esala parce que koperdre bato likambo mpona likambo moko boye, moto azalaki te oyo akoyeba. Azalaki moto makasi. Nasungi bino na bolingo na bino. Kobanda lelo tozoloba yango, napesi bino 2 mois. Oza na ka, oza na partout, ozali na Bruxelles, wapi wapi, oza na Afrique, partout ozali, oza na problème ya moto moko abelaka maladie ya ndeke ya épilepsie, benga docteur Rifin. Benga kaka na banimero ozomona wana, contacte biso, tia bamoyen arrange. Mais ngai nakotraite mutu na yo ofele, nasengi mbongo te. Tokotraite pendant 2 mois, promotion naseli non, ofele. Esengi mbongo te. Ofele. Docteur, mambo. Je dis bien ofele. 2 mois. 2 mois ofele, nakotraite mal do, nakotraite ka wana do na kati ya chaîne oyo. Tokopesa meme 4 ou 5 maladies, nakotraite yango ofele. Ah bon? Mutu na bino ntango akokoma bien, eza soki te abiki, mais obligatoirement il faut abika. Eza te il fallait te, mais il faut. Naza sûr, nalobi te ke il fallait abika, mais il faut. Nalobi boye, mutu wana il faut abika. Nalobi il faut akobika parce que il y a un Dieu de guérison, le Dieu créateur. C'est un Dieu de guérison, il est capable de tout faire. Donc docteur, si je comprends bien, internet bazolanda biso, opesi 2 mois ya traitement gratos. Et gratos, je dis bien. Donc moto abengi biso kaka, benga ngai, totie bino en contact, abandi kozwa traitement. Traitement, ngai afuti eloko te, western eye te. 100 francs te. En bon? 200 francs te. Bolanda bien, dans 2 mois, bobanda kobanda lelo. Rifin Bokoko. 2 mois, c'est-à-dire eza 100 francs te, 200 francs te. Nakosala nanu mosala na ngai, nsima nango nakoyebi soki epesanga temps. Non, conscience na yo soki esaliki, ah docteur Rifin, oyo osali, en tout cas merci na nga, remerciement na nga. En tout cas namoni ke nasala, eza problème te. Maivete na do nde tosali boye, eza te o parce que bazoforce nga. Non, nga motu nalobi yango. Ye moko. Boza na cas ya épilepsie, susi na nga ndenge, parce que mutu wana, mutu wana toza na ntina na ye. Lobi lobi toyebi te oyo Nzambe asali kati na ye, akomi kosala, toyebi yango te. Lelo nakoyebi biso bo kobanda lelo bopesanga 1000 $, exemple kaka. Mais 1000 $ eleki okomarquer moto. Je vais d'abord komarquer bato, to marquer nano bato, le reste ekoya na mosika. Oza, nayebi te, Abel Dachou, oza nani? Erik bakoma mpe tokoyoka Abel Dachou. Te, komi ya kolia déjà emonanaka déjà ya kolia. Yo Bokoko, Erik Mandala to Abel, po mosala noliela wana, ebi oliaka, odamaka na bulo. Nadamaka yango. Sikoyo bato ya poto puisque opesi western eutaka ta yoko. Te te, soki mbongo ezali, babomba nano, mais nasala mosala. Western, MoneyGram. Nasala nano mosala, nasala nde nano mosala. Susi na ngai, nasala nano mosala. Nsima ya mosala, bango bakomona ke ah. Nde tobandi na moto wana février ya nini, février, mars, 2 mois oyo gratuitement. Eh, épilepsie, donc partout boza, je dis bien. Partout dans le monde. Oh, omelaka kwa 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 kwa, na biso tika nano na traité yango, vanda calme, okose sentir ata aza ndenge nini, le Dieu créateur akodélivre ye. Tozokenda biso vraiment mpo lelo ezalaki kaka épilepsie. Ezalaki vraiment yango na sur bato batali biso, ekamwisi bango komona jeune lokwa yo ozalaka mpe na besoin mbongo. So tobi ozala na besoin mbongo, tokosi, tokosi. Mais kozwa décision wana eza ki bon samaritain, kosambela to osali yango kaka po convaincre nano bato baolanda biso? Non, ezali kolona, kolona. Nayokaka frère Patrice aloba, yembaka nzembo na sipa nango, soki oloni okobuka. C'est ça, lona nanu, okobuka na après. Tosaka presse. Le Dieu créateur asali mokili oyo, asala bambuma nyonso, okelona madeso, mais Nzambe akobotisa mpe madeso mbala moko. Mais omona, après 3 mois après, ozobuka madeso, kokoti, après 5 ans ozobuka kokoti. Yo olingi olona te, obuka nde. Nalingi nalona na mitema na bango, na marke bango, bayeba ke eza na Nzambe moko asali. Donc olakisa bango na Nzambe na yo? Non, nalakisa nano savoir na ngai, motala na ngai. Essaye le Dieu de Docteur Rufin. Ok, c'est ça. Docteur Rufin, vraiment c'était un plaisir pour toujours kembe kembe. Vraiment, na suki ya émission lelo ezalaki kaka épilepsie. Je pense que omanioli yango malamu malamu, puis na suka opesi cadeau. Cadeau. Internaute. Gratos, gratos. Oyo baza branché. Ezala bamama Ani Miyelo na dosadi na Espagne, bazolanda ngai. Gratuitement. Gratos. Guérison. En tout cas, bo profiter, hein, 2 mois oyo, po bato mosusu nayebi ke balialia bango bambongo, hein, babitina nanu apo ba docteur ifa. Kotinda eloko te, je dis bien, nazobanda yango mpe nazoloba yango. Bandela, papa. Mama Ivete aza awa, toza awa. Yo moto oyebi ke oza na problème ya ka ya wana, kotinda 100 franc te, contacte biso, tosala nano mosala. Nsima ya observation, parce que ntango nasali mosala, zwa mpe ntango ya observation. C'est comme ça. Koloba te nasali lelo, lobi oyo otindi te. Zwa ntango na yo na malembe ya observation na yo, asalaka mosala. En tout cas, nga nasengeli bino. Pays nyonso ozali, mboka nyonso oyo ozali, bengisanga, naza disponible na kosala mosala na ngai sans problème. Nasengi 100 franc te, je dis nasengi soki peut-être balobi ke Ivete alobi, parce que na sinani Ivete bakoloba te, ah, donc alobi boye te, kotinda te, mais oui. Oyo Yannick Tsumba. Omwana boye mpenza ke oh non, alobaki te, donc alobi faut, il faut, il faut. Je dis non na bandelo et que j'avoue, je dis bien que non, kotinda te. Aboyi ne, donc asolo alobi western komeka kutu te. Parce que tosali soki nano asali mosala. Santima kotinda te, o Junior Sesela. Alobi kotinda te. Yawuli Musheni, Yawuli Musheni, soki mpena kawana ekozala parmi ya babureau, ose sentir Ivete alobi ke tinda, kotinda te, tosala nano mosala. Yawuli Musheni, code ya mboka, kotinda te. Mais oui, tosala mosala. En tout cas, docteur, nga asengeli bango merci, asengeli bango merci mpo bato. Parce que na minute bazala na biso Colonel Remi Ayayos de Tsekele depuis na Brazzaville. En tout cas, docteur, nga nasengeli bato merci. Nayebi ke yo ozalaka homme de parole, oyo olobaka yango okokisaka. Et puis nayebi ke côté médecine na bino wana, Nzambe apambola, apesa basagesse ebele. Déjà na Radi TV bakodécouvrir bacompétence na yo nyonso, parce que oza tellement compétent. Biso tozwaka baaventurier te, chaîne na biso eza ya baaventurier te. Tobanda na ye moko, mokolo nango aza aventurier te. Soki ozwi babiso balawaga oyo tolingaka vraiment ezala na lomemia. Docteur, nayebi te obatia eloko par rapport. Te, eloko mona linga loba, en tout cas bandeko, je pense que mingi bokoma découragé na mambo ebele mpona domaine na biso. Mais je pense que mama Yvette aza journaliste moko boye ayebana, asala mpena impact ebele. Mais mpo azwa temps abenda biso baoyo awa, yeba yango, azwaki temps ya observe nano biso baoyo. Cela veut dire motu tu bokomona oyo ya komemela bino, oyebaka ke motu wana aza moto ya solo, parce que neti azaki yungulu, ayungolaka nanu, atamise quoi. Ntango atamise, aye ye te, aye ye te, mais kala te moto otomemela bango nano oyo azoyeba lokola emene. Jimmy Lito. Abeta lokola kiste, tonga lobi mpe natali mpe nabiki, ah te, nga mpena docteur. Asali plaisir na bana poto. Na félicité ye. Bana poto, bosunga ye, bolimbisi mpenza soki nga nazwa retard, bosunga na bango. Docteur, mais yo mpe système ya démontre omakambo barappel Ok, système ya démontre elingi oloba boye: so otali bien, bacouleur eza différent. Oyo eza na aire na biso ya Afrique, oyo eza aire ya poto. Eh mais oui, donc minute nayebi ke na poto baza aire nini, nayebi ke koto oyo toza aire, bandeko mpe baza kuna. Wana na Afrique movivaka. Oui, toza na bandeko na poto. Napesi mbote mingi epai ya kasusu la feza mimi na États-Unis. Totala nati bandeko bainternet batalaki mwa kunga ngabi yango. Docteur, olia déjà mbongo na médecine traditionnelle nini yango boye? Okomi lisusu po bandeko ebele baotala wana ba RTGA, ba chaîne câble, chaîne musique, wana lokola eza émission ya musique te, toyambo na vous les publics. Oui, non, en tout cas, moni docteur Refait, opesaka flash. En dehors ya domaine oyo, oui, nalingi te ekomaki akomi susu na côté oyo ti ezaka juste flash. En dehors ya makambo oyo tozosala oyo, docteur Refait mpe ayembaka. Eza jour mosusu motu mosusu omona. Mais elobaki kaka kokoko. Non, soki oke na YouTube, partout dans en fait, na mokuse, donc ça dit docteur Refait ayembaka mpe, naza mpe na groupe folklorique, nayembaka. Makambo eza ebele. Eza na jour tosala na kati ya Redi TV, eza mokolo bakoyamba ngai ke docteur Refait Yambalo azoyemba. Bomona baclip na ngai ezali. Donc makambo to ezali, eza bon, ça dit tout tozotraité parce que nyonso eza tradition, parce que ntango balobi bale nyonso ezali, donc ezaka bokoko. Donc bomisu tika te, ah, mais ye mpe ayembaka, mais oui. Mais non, mais ngai nalandaki président États-Unis, président, si je me trompe pas, Sarkozy, hein, natali mpenza non, président ya mboka, mais le moko mosusu mpena azobina mpe azobeta Kinshasa mpe. Eh oui, eza sentiment na eza nawaka mpe journaliste namonaki ok, elo moko boye ozoyemba, oyembaka mpe, c'est normal, eza na ndenge mabe te. Donc motu donne tout oyo Nzambe apesi yo, vocation na ye, salela yango. Docteur Rifa, c'est un plaisir de te recevoir dans cette émission. Vraiment, esali bien. Nayebi epoto eza bouge na minute oyo komona un jeune praticien s'exprimer. Mwana moke naza, vrai petit naza. Esali vraiment On a petit fort. Esali vraiment bien. Nayebi ke bakocontinue kodécouvrir nde tolobi bopesaka ata na temps bomona na ndemo apesi bino ya gratos ya traitement oyo. Nayebi ke esali bien, tokozwa batémoignage na Radi TV. Docteur, émission eza uniquement mpona makambo mokoko. Désormais, nayebi te, par rapport ya émission, okoloba nini? Senga na bainternet olingi, mpo désormais bandolanda chaque jour, mpo bango kuna bavivaka temps réel émission docteur Ifan Bokoko. Oyebisi bato na yo nini? Mpe soki oza na dernier mot, olobi, mpo tokomi vraiment na suka. En tout cas, merci mingi na balandi ya émission oyo ya docteur Ifan Bokoko. Donc ça dit, en tout cas, esalinga susu bien na ndenge nasengi susu merci epai ya boss moko ya chaîne et puis epai ya mama Yvette, parce que bokodécouvrir mambo ebele kaka na kati ya chaîne oyo. Nandimi lisusu kosala émission sans tabou na kotalisa bino na kati ya bolingo. Mama, yo moto oyo omoni ke non, papa okoma boya mobali na yo parce que boro ezotelema lisusu te, koboya ye nano te. Okangaki biloko mpona likambo wana te, bomba na kotelemisa ngo. Ata babwakeli mbadi, tobengaka mbadi, mosusu babima na mwasa motu, balembisi ye, mosusu basalaki boye, mosusu mpe kaka santé, komitungisa susu te na kotelemisa babiloko na bino wana. Donc tout problème tobosana yango, bomitungisa. Donc sans tabou, sans tabou eza na kati ya Radi. Donc tokopesa programme oyo mama Yvette na biso, programme eza déjà. Bon, baomonaka baannonce. Oui, bomonaka baannonce, baannonce ezala déjà. Donc sans tabou tokolakisa bino ke basekele nini okosala eloko ya pamba komobeta 2 heures du temps kumoko. Tozongisa mpe bato na likambo ya 2 mois. Kumoko. 2 mois ya gratuité. Yo betaka kaka kumoko, obeta 3 bord. 2 mois opesi ya gratuité, bandelango lisusu. Oui, ndenge toloba 2 mois, malade ya ndeke, épilepsie, docteur Refin nazo kotraite yango ofele, nazokeli ofele, ofele, ofele. Ti 2 mois ekokoka. Soki kaka ngai patati patato mwasi docteur obia nde ngai te. Papa, botalanga bien, talanga malamu bien, ngai te nalobi bien. Avant opesa 100 francs na yo, tosala mosala, eza obligatoire te ke il faut non opesa kaka te. Soki mpo oza na mbongo te, nakotraite motu wana, motu wana nakotraite un jour osalaka mbongo, akoka koreconnaître ata na biscuit, ocomprendre. Eza ofele, 2 mois topesi. Mais na kati kaka, na kati ya baémission oyo, nakolakisa bino baka nini oyo nazopesa lelo. Nalobi ya épilepsie, mais oyo koya mpe lisusu, tokoloba mpe lisusu ofele. Ofele biso. Mais 2 mois eza ngo ofele. Nalinga 2020 eza année ya kolona. Soki oloni, okobuka. Merci. Merci beaucoup. En tout cas, docteur Ifa, oza parmi bainvité na linga oya. Et puis bakosomba kisi te, je vous en prie. Peut-être bazoloba ofele ke te, tinda mbongo ya kisi. Ata je dis bien, ata Yvette alobi ke tinda mbongo ya kisi, balobi, nalobi non, kisi na nga moko nakotraite ofele. Yo nde na marqué yo mpo na lobi toyebi yango te. Ah bon? Nata lobi te. Merci beaucoup. Merci Docteur Rifa. Vraiment, je pense que le message est très bien passé. Docteur Rifa va traiter gratuitement. Donc après guérison, d'ailleurs, peut-être il y a monde. Donc il y a ceux qui n'est qu'à wana. Donc tu as quelques salutations pour vraiment te communiquer. En tout cas, bambote mingi na bato oyo bazwi chance kolanda nga, bambote mingi lisusu nazongi epai ya Yaweli Mushene. Yaweli Mushene. On a dit Yaweli Mushene asololaka na banani na banani. Yaweli Mushene. Non, Yaweli Mushene, en tout cas, bambote atoko tozali mpona nazongi nango te, nazongeli Norme de Paris, bambote trop, basaper tout. Basaper tout na ndima mikili, bambota trop. Et puis nabosani te kasusu la fils na États-Unis, Mimi, bambota trop. Pourquoi pas Paulette Mapanzi na France, bisika to bozali, bambota trop. Tobosani te Rémi, le colonel Rémi Ayayos de Tchekele, mama Eléa système na Brazzaville, notre bambota trop. Mama Claudia Sassou Ikia. Mama Claudia Sassou Ikia, bambota na risque ozali. Bino to bozolanda ngai partout dans le monde entier, bozolanda ngai. Anime ya na Espagne, bambota trop. Boza ebele na kokosisa te bango nyonso te. Parce que so nasisa yango lelo, mais lobi, c'est que livre yango Bible tokanga kaka te. Tobongi mosusu. Merci. Bino bonionga te bato mosusu nabwaki te. Mais soki oza mposa babwakaka yo, nde tobwakeli bandeko mosusu. Contactez-nous. Benga biso que ah docteur Efrain na monoko na ye abwaka. Sikoyo so olingi koyede nga ah na sasi wana mais ya santé ofele. Mais na libanga Moi eloko. Libanga mbongo. Libanga mbongo. Parce que ya oli musheni kusiya. Eloko master na ngai. Libanga. Colonel Remy Ayos de Tchekele kusiya. Mama Claudia Sassou Ikia loboko pete. Ah bon? Merci. Mama Claudia Sassou Ikia loboko Merci pete. beaucoup, Yes, docteur. Maneka. Merci beaucoup, docteur Merci. Ifan Bokoko. Vraiment, on est dans le BCM, vous avez Koyambayo. Je pense que l'émission désormais, vous l'entendez. Et puis, vous s'abonnez massivement. Moi, aimez parce que beaucoup découvrent Marambo Nanu, au Monate, du côté tradi praticien, bah, côté bah, tradi praticien, du côté traditionnel. En tout cas, Marambo Belo, Togombe Bino, vous s'apaisez déjà, vous bandez benga benga, pour la compte, c'est auto le bélo épilepsie, maladie déjà, c'est bon pour docteur. Puis, si n'est, deux mois, quand tout, c'est ça, il peut bien. Il y a Zolo, Nana, quoi, et puis, il y a le Buka. Vraiment, c'était un réel plaisir, mesdames et messieurs. Nous sommes arrivés à la fin. On doit le long boire à trop thé. Le long boire à trop thé. D'abord, il y a un boss, il y a un peu de vraiment ma cambou. Hein, Emmanuel Dja. J'appelle ma baguette ce soir. Le boss, le boss. Emmanuel Yo, on a Djamba. semé l'eau montée. Boss, na semé l'eau montée, mais la lemine ma boulot. Parce que na ça la boulot. Boss, na semé l'eau côté. Mais na lemine au temps ma boulot. Na so ça les boulot. Ça c'est en filé. Hein? Il y a ofélé. En tout cas, le long Non, il y a ofélé dans la santé, il y a ofélé. Hein, dans traité maintenant ofélé boss. Et voilà, on a boss d'accord. Sala nde kosala. Nayebi kosala yango déjà. Hein, kosala yango déjà, ba invite bango bango ba véhiculer. Likolo na yo. Mais boss, nga pe nasali zuwa te mais nasengi, nalembi makolo. Ah bon? Comprends, En tout cas, allez-y, merci comprends. à vous. Merci encore, Merci merci, beaucoup. merci à vous. Nabi le Laura Ayo, dédicace à Emmanuel Djamna Samba, Radi TV. Tout ça va de le qui se tenir main forte, balobi l'union fait la force. Merci également à Yannick Tchumbu Montréal. Balobi bato mosusu bazotuna Yannick yango aza ndenge nini, mais toyebi te soki tolongoli ye wana vraiment nde na koremplace. Donc bosouffre ka boyokaka Yannick Tchumbu. Mwana moke. Esala bien. Mayele ebele. Donc ciao. Bye.